Mais eza deux sexes opposés ti. Yo tala pasteur Moïse, omona ye bogar te. O pasteur Moïse, il est beau, hein. Et puis soki azotambela, bien aimé, bonsoir, Jésus Christ a dit. Oh, te yo na tendresse. Est-ce que tout ce qu'il fait là eza raté peut-être pour séduire mpe basœur bakweya, baluka bakomaka, bapusanaka pembeni na ye mpo asalaka bamakambo oyo ekomelaka ye? 2020 eza année des actions. Toyebi te qu'est-ce qui se passe na église Bethel. Est-ce que batambolaki mabe? Est-ce que Nzambe alingi asala bongo mpo église epanzana? Mais makambo ya Eliane, kotala yango boye, osenti que il y a une personne qui est derrière tout ça. Est-ce que tu peux citer les noms de cette Non, nakoki kociter te, voilà. Mais déjà mpe kofela abomba elongo, remarque suki na ye, azwi soki plante, mais atia yango boye. Ebi soki diable akoteli motu mpo anuire yo, wa akoya na babiloko mpe bimi mpe lokwa ya solo. Tala na biloko basali ya video, babimisi wana, soit disant c'est le pasteur Moïse. Wana kuta ya montage te, ya montage te, mais eza mpena lokuta ya lokuta. Bango nde baa mwa desi komonaki: ah, nga mpe nabula pasteur, ne pasteur azalaka ne abulaka ne Eliane, nga mpe nabula pasteur ne pasteur azalaki na sœur Trina. Mais soki ezalaki no nde bato balobaki non, bato balobaki non, la sœur Trina aza na zemi ya pasteur Moïse. Bon, nga mpe na nakofi mpena la sœur Trina. Mais moi, je dirais seulement pour la sœur Mireille que biloko wana tout, moi je pense, esalema ntango azalaka na makambo ya baréseaux sociaux wana, makambo ya concours wana, soit atindelaka motu. Mais je ne pense pas na ntango wana, santé wana, ndenge azalaki mokie bongo. Nzembo na yo, mais yo moko mokolo nzembo, aventurier, yo mo mokolo nzembo osala, omona makambo to elekani ya pasteur Moïse. Je parle, mais naoloba ngo avec rancœur te, nde naloba ya Michel Bakenda, parce que Michel Bakenda nde moto amonani, ye nde mpela amonani banda motu ntina makolo. C'est lui nde tomoni nzoto ya Michel Bakenda. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki tcha. Ngama et aussi à Christian Moukoko depuis les États-Unis d'Amérique. Et aujourd'hui, je suis avec Jemima Ibé, le gros de la presse congolaise. Avec elle, nous allons analyser, nous allons nous entretenir par rapport au sujet oyo eza kobetama vraiment de partout sur internet. Soko okoti, obimi, otala boye Peniel, ozonga boye Eliane, okende boye Michel Bakenda, ozonga boye, c'est-à-dire vraiment internet ekomi kokoma saturé. C'est avec elle nde tokobeta mwa lisolo, to partager mwa sagesse et puis mwa baraisonnement oyo aza nango à propos ya sujet wana. Bonsoir, gros bébé. Bonsoir, Isaac Kulchiku. Bonsoir bato nyonso tu botala nga na Congo Victoria. Bonsoir na boss na biso JB Kumaluta, le vrai vrai pétrolier de Dallas, Willy Mavita, le coffre-fort Bofolo. Bonsoir bato nyonso bolingaka Jemima Ibele. Mami Dai depuis l'Anvers, Mama Yvette Mbia depuis Londres. La japonaise, Ado Sengambala 1m95. Ya Dadi Mabi moko na mombele. Boza tellement ebele, so boyoka bakombo te, botena nga vraiment regard te. Blanchard Mboula, Blanchard Mboula depuis la France. Ba gros gros bisous na bato nyonso tout. Voilà, merci. Et voilà, kaka ndenge auti koloba, merci na bandeko nyonso. En tout cas, tomonaki awa sujet ya pasteur Moïse Mbiye et puis na ndeko na biso Eliane, en étant avec bamakambo wana nyonso. Bon, jusque là baza na l'état, baza na justice. Totalela côté ya justice nde bakokata, parce que la sœur akendaki, apesi baeffet na ye, alobi, et puis batendre sur PV. Et le pasteur Moïse a voyagé. Maintenant, on ne sait pas, avant on voyager, est ce que ye mpe alekaki na l'état, alobaki, ou alors atindaki baavocat? Mais lokola tozokala baninga nyonso tukeno, baavocat bazoyaka déjà ya pasteur Moïse, mais il manque seulement la présence ya ye mon pasteur. To sais que l'état ye moko ayebi ndenge okata makambo yango. Mais néanmoins, Biso ndenge totalela makambo, surtout nga je mande na otalela yango, je vois en clair et net le mensonge de la sœur Eliane. La sœur Eliane, s'il faut dire que aloba que baviola ye, non, aloba ndeke na kindumba na ngai, Oh. Na posa na ngai ya bonzoto, na banda mpe vie oyo mpe mwa kala, mais na rêvaka kobima nde na basala Nzambe lokola bapasteur ya minene. Yango na bitu wana nalongwaka ntina vie ya baclip ya pa Kofi Olomide, naye kosala assemblée ya kota na église, naye kosala assemblée ya kota na église epai ya na Cité Betel. Tellement mpe naza vrai chéri, naluki mpe nakota na mwa département moko, parce que pasteur Moïse, boze toza ebele. Pour que pasteur Moïse aza na facilité ya kokanga elongo nyonso te, koyeba faut na département. Alors ntango esenga baréunion, badépartement tuna pasteur, yango epermettre sikoyo keno pasteur ayebaki: ah, oyo serbe, oyo serbe. Mais te, mo toza ebele bongo, ezalaka vraiment mwa passe. Alors la sœur Eliane, ye mpe alingaki akota na kati ya département pour se faire démarquer, et puis akoti, bayambi ye, voire même que non, baclasse mosusu, pasteur aida ye tant que papa. Mais na oyo eleka na se na bango mibale, nga jema nayebi. Mais maintenant, koaider en tant que papa par rapport à baclasse na ye, par rapport à makambo mosusu, yango nde esengaki ke ekóma su ti na makambo ya mbeto. Kasi yango nde na bandeki koloba ti nalobi ke makambo na bango ya cc, ngai Jemima nayebi te. Il faut tolo toyeba eloko moko: pasteur Moïse, oui, c'est un homme de Dieu qu'on respecte, mais tobosana te, aza motu ana mai na makila. Être en contact avec une femme, bokutani lelo, bosololi lobi, bokutani, bosololi lobi, bozalaki na baentretien oyo, toza na réunion, baretraite, bango bakotaka. Soki baya motema lesi ebeti, en tout cas esenga Saint Esprit te. Te, esenga Saint Esprit, Saint Esprit uta likolo, Molimo Mosantu uta likolo, kitela bato, esenga te. Tu vois, esenga te. Mais ezalaka que pasteur akwei. Mpo na ngai, mosala Nzambe kobima na sœur, nakondanaka plus basœur. Pourquoi? Parce que il faut toujours regarder un serviteur de Dieu étant qu'un saint. Les serviteurs de Dieu, on le regarde étant qu'un saint. Eza na Bible. Parce que ntango ye akwei, ye moko, ntango azokwea bike nde na okwea boye, nayebi nde na otelema, mpo naza na alliance oyo eprotege nga na Nzambe na nga. Alliance oyo nasali na Nzambe na nga eleki teme makasi koleka même lisumu nasali. Donc nakokwea na mwasi, mais alliance nasali na Nzambe eleki makasi. Donc je peux toutefois me relever, mais nasenga nde apesa nga makasi, nakweyaka nde esu te. Eza siko mabe yango wana, parce que komonaki les hommes de Dieu, ils sont toujours entourés de femmes. Omona baintercession, basi baleki na protocole, basi baleki côté mpe o la nini privé des pasteurs, basi bazali balingaka. Mais eza deux sexes opposés te. Yo tala pasteur Moïse, omona ye bogar te. O pasteur Moïse lebowa, et puis soki azotambela: bien aimé, bonsoir, Jésus-Christ a dit. Oh, na tendresse. Est-ce que tout ce qu'il fait là, il a raté peut-être pour séduire pe ba sœur, ba sœur ba koya, ba luka, ba koma, ba poussa na pembeni na po asara ba makambo et comme il a. Là, c'est la nature de la personne. Yo ngo bakende papa so soni ka futa ate ya malema malema nde aka séduire bala Nzambe. Eza ndenga pasteur. Yo ngo bakende ndenge pendant pe kende ndenge pasteur so papa so walo muchenga. Eh, ndenge ateyaka. Mateya ya turbo. Eya mpo bangisa bana Nzambe. Eza ndenge ya motu. Pasteur Moïse mpe eza ndenge na ye de nature. Botali na avant na akoma na pasteur, ntango azalaki na koyemba, il est de nature doux, de nature ya bato oyo calme, trop charismatique, les gens qui ne parlent pas trop. Parce que déjà kotelema na miso ya bato ebele bongo, dans un première vue, fa ayoka nao nini bus ata na devant bato, makambo nini oloba, Nzambe epesanga mayele. Yango mona serviteur ebele bazalaka, avant abanda koteya, il faut asenga no badoration. Ntango akangi miso, oyoka teke no aokanga te, oseka Nzambe, bato tu bayoyoka ngai mpo bayoka nga, bakende na eloko. Faut yo nde olobela nga. Soki yo olobi te, nga nakoyoka soni. Soki moto aza de nature aza soni soni, tala pasteur Moïse, il est rare qu'il parle au peuple de Dieu et puis otala bato aka. Soki aoteya, e moko abaluki boye, e moko baluki, e moko oloba matin, aotombola likolo mpo ayoka bato miso ya bato soni. Combien de miso oyo etalo wana, ifo banga yo mofo olenga. Mais cela, cet acte aussi a créé vraiment ba division na kati ya église oyo tobengi Cité Betel. Totomona awa ba départ ya bato ebele. Epaphras, voilà, évangéliste Epaphras oyo azalaka vraiment deuxième personnalité na église oyo azalaki après pasteur Moïse Mbie, auti kolongwa. Tout ça eza dû ya quoi? Eza kaka mpona ba vidéo oyo to mpona ba acte oyo ya mabe eza kobima, to eza mpe peut-être que temps ekoki? Bon, 2020 déjà eza 20 sur 20. 2020 eza année des actions. Toyebi te qu'est-ce qui se passe na église Bethel. Est ce que batambolaki mabe? Est ce que Nzambe alingi asala bongo mpo église epanzana? Ba est ce que eza ebele, parce que soki lelo boye Epafras alongwa, moins ke alongwa na ye, alongwa kala, parce que ngai naza mwana ndako, nakoloba nyonso na TV te. Mais soki alongwe na baraison oyo, moi je ne pense pas, parce que un ami à toi oyo ozalaki mpe depuis papa, mais bato ebele bakenda, azwa oyo abenda yo pembeni, parce que pasteur Moïse azalaki mpe sensible ya kobenda Epafras pembeni mpo batravaille, basala nde baza ebele. Mais abenda ye, abenda papa na biso Patrick, baza baproche collaborateur na ye. Si ya eloko mo eza mabe, mais bovanda entre vous, le pasteur, papa ta makambo, ndeko mokeni, toluka ndeni toboma moto, toluka ndeni te tosala bokocréer eloko mo boye enge mpe bima te. Mais makambo ya Eliane, kotala yango boye, osenti que il y a une personne qui est derrière tout ça. Est-ce que tu peux citer les noms de cette personne? Non, je nakoki kociter te, mais en voir cela, faut tomona, parce que la Eliane aza motu oyo asala, abina na clip ya Koffi Olomide. Donc soki peut-être réalisateur no akotiela biso ka mwa partie na moke. Atia, voilà, voilà. Mais déjà pa Koffi Olomide abomba elongi pwani. Remarque suki na ye, azwi soki plante, mais atia yango boye, abombi mpo emonana pene te. Ça veut dire ayaka na église mpe Moïse na cité Betel, mais aza na bashida nde akendaka, mais asiluka ndeni abomba mpo bamone bien te, azwi cachet na ye. Te, aza moto amwana bashida, amwana oyo alingi bavie, mwana oyo atoboka kala, atoboka na pasteur Moïse te, ayeba mibali longtemps, abiyeba mibali te. Bato babona nde comme si na trop direct, parce que nga sona makambo ya sérieux, nazala bongo. Solo bapena makambo mpena ke esanga mopasi na motema, eswesanga motema, je suis comme ça. Donc ayeba mibali longtemps, aloba pasteur Moïse te. Attends, gros bébé, attends, s'il te plaît. Donc la vidéo wana, c'est-à-dire la fille, elle parlait avec toute son innocence, que azolela, voir même azolela, et puis papa na bango na maman na bango bazalaki wana présent. Yozomonaka te vraiment que mwana Eliane akoza mpe na mwa raison? Ebele kuta miyibi bakanga bango, mwa azolela: "Nayibi na nga te, nayibi na nga te." Mais ye nde moyibi. Ntango bobenga bato bakopo, bakoma benga bato bakopo, so tieka pa bakangi ye bongo, banda olela nini? Ebele ebele balobaka na baledini ala na prison, mais naa na ngai innocent. Mais so balandi dossier, ye nde acoupable. Ebele oyebi, soki diable akoteli motu mpo anuire yo, wa akoya na babiloko mpe bimi mpe lokwa ya solo. Tala na biloko basali ya video babimisi wana, soit disant c'est le pasteur Moïse, wana kuta ya montage te, ya montage te, mais eza mpena lokuta ya lokuta. Soki sozi, soki motu moko ndenge nini, et puis aza na masque to koleka pasteur Moïse, ablo ebele na nzoto, na kobodo décortiquer pasteur Moïse ya bongo te, à part na etolo mo mpo na mona etolo mo te, pour montrer que non, la sœur aloba que vidéo oyo apublier wana, oyo bapublier wana, atindi nango kaka motu moko. Soki oyo oza sœur église, mama, otinda pasteur Moïse vidéo ya motakala. C'est par rapport à les relations qu'ils avaient. Ata relation amoureuse, ye te pasteur na bongo kota mpe aote asimisi frère moko téléphone na ye proche na matimi téléphone proche mpe papa na ye bapele eyamba na curiosité, akoki mpe kokota. Eza imprudence na kana. Soki ezalaki atikeli, atindi ye pasteur Moïse, eza imprudence. Eza lokola elomo bakobata te kwa nidi te. Biso ko bachronique na so motu mwana nga bengo na appel vidéo, c'est te appel vidéo te mpo ane koma abenga appel vidéo, mais eza téléphone ne oyo aza nango kuna eleki ya biso mosusu na mo technologie. Ntango bosolaka yango te, kopile makambo mosusu, ye bosola makambo mosusu, yango bosala makambo mosusu, bakatoka kata ata motu bazwi bakole yo. Tout est possible dans tout ça. Mais ngai lokwa nayebi na ngai makambo nango te, so balinganaka ya solo ye deya mpe kutu makambo bango kutu komama papa na ngai bilengi na bango nazalaka te. Nga je mona participe na bilengi na bango te. Ata mokoto babengana te, kona tata troisième personne nazala te. Yo kutu sepela moni etoloma pasteur Moïse. Combien de sœurs baya na église baluka etoloma wana? Et puis babiloko oyo asalaka to nde bato bakima, basœurs bazoya na bango lisusu. Na remarque ndeke bafrère mwa moke bazoya te. Et puis mwa baprotocole mosusu oyo mpe babandaki kobule pasteur Moïse, bayoki mwa zuwa, bazoya te. Omoni, eya mpasi mpona koyeba baintercesseur nyonso bao bazalaka plus visible na biso na église na biso. Eza baprotocole. Sikoyo ebele bayelaka biso pasteur keno, parce que aza célibataire, akotianga mwa misu. Bango nde baa mwa desi komonaki: ah, nga mpe nabula pasteur no, pasteur azalaka ne abulaka na Eliane. Nga mpe nabula pasteur no, pasteur azalaki na sœur Trina. Mais soki ezalaki no nde bato baolobaki non, bato balobaki non, la sœur Trina aza na zema pasteur Moïse. Bon, nga mpe na nakofi mpe na la sœur Trina. Voilà, j'allais aussi arriver par là pour que tout change. Puis quand le moi, pasteur Moïse Mbiye trop. Mais pourquoi tous ces problèmes arrivent toujours et pas pasteur Moïse Mbiye? Tovandi awa, eh bien, cité Bethel, le plus purement na pasteur Moïse Mbiye. Tovandi awa, Eliane. Tokomi lisusu boye, sœur Trina aza na zemi, et puis ye moko abike alongwe lisusu cité Bethel. Sœur Trina ntala alongwe. Asala ba émission. Asala vidéo. Qu'elle a quitté. Ouais, elle a quitté, aza vraiment na posa asala Nzambe avec toute sincérité. Voilà, donc alongwe vraiment. Donc ce que makambo to ayema na banzembo wana tu na babiloko to asala wana na baclip mosusu asala, baluka bakatakata, pasteur moto atindaka asala. Donc pasteur ainduit na erreur. Donc wana sœur Trina, sœur Trina, ntango oyaka église cité Bethel na kala, azalaki elongo mabe. Oyebi, bambongo ya cité Bethel ebongisa ye. Tata, ozalaka reconnaissante quelque soit mabe ya mosala Nzambe oyo. Oyebi ke loso naza lelo boye, il y avait combien de sœurs oyo bayembaka kitoko na kati ya chorale na bango? Mais jamais le pasteur Moïse Mbiye apesa bango opportunité oyo apesa ye na sœur Trina. Afula ye nde tolobaka, apesa ye makambo. Bato ebele toyeba sœur Trina na nsima pasteur Moïse Mbiye. Eyeba nzembo ya pasteur ye moko mapesa la sœur Trina. Que que soit le malheur, que que soit mabe, elle ne pouvait pas passer à la télé. Eloka baobomela motu moko boye, yesu yesu oyo enfoncé. Mais longwa na kimia, to amonako kaka te. Longwa na kimia, to amonaka te. Mais quand il dit que non, nasala nde maso, seke oyo ti osalela biso ya makambo ya lokuta, tondimela sikoyo nani? Yo oyembela biso nzembo, ah, je serai courant te, ezalaka nango ya lokuta. Pour dire que les hypocrites ebele baza na cité Bethel wana. Mso makambo mpe esalemi mpo Nzambe acomprendre na banda ovanda nani nani. Pasteur Moïse acomprendre ke non, navandaka na banani. Mso eza triage. Donc bazotrier na cité Bethel mpo ya malamu nde batikala, mpo Nzambe akoboyaka mosali na ye te. Boyebi le pourquoi yaki poto te. Mso kokota biso mwa retraite moko boye: papa nakwei, papa nasumuki, papa nasali mabe. Eza succès, ezali ampleur. Yaya, bato ya mbongo, bato ya mbongo kuta kovanda babino kaka kosukola na piscine moko eza kuna na avenue Beverly na France, côté ya Orléans na Ostro. Côté omoni, ozali na expliquer, omoni Orléans, Ostro, Beverly na kwewe ya na piscine moko. Bato mosusu ya mbongo bakolonga bakosukola na piscine wana. Tala, l'argent nous permet ya kosala nyonso. Ntango soki oza na mbongo nanga, oyeba mpo oza na mbongo te. Yo oza na mbongo boye, tokovanda kaka boye. Bon, ah, go bébé, nabiki nde nanga boye, fo nabeta tout mo ya Afrique du Sud chaud mpona ozonga boye, parce que tu as l'argent. Eloka pasteur Moïse ataliki makambo oyo na makambo nde ekendela naa na Congo, nakoka te, nakocraquer na mutu, stress eya obeta ngai, nakosimba volant boye, nakosala pa accident. Nake place oyo napemisa mwa mutu na ngai. Yango moni abimaki, apemisa mutu na ye. Akimi mutu te mpo mboka na eza Congo. Akimu te mpo Nzambe abengai na mosala oyo, parce que basala Nzambe ebele oyo bazwa batake, bazwa bitumba ya ndenge na ndenge, mais bakweya te. Nzambe atelemisa bango. Eloko nini ezanga mpe atelemisa pasteur Moïse Mbiye? Mais yaka mabe, parce que la sœur Trina, c'est mosu bafoto na kala nde oyaka, oyaka elongi mabe te, elongi mabe. Peut-être c'est par rapport aussi au temps oyo ayelaka wana nde ezalaki mpe sous moi ancien temps. Sikoyo mwa vitesse eye. Azwi yango na cité Bethel, azwi makambo na cité Bethel. Si elle a été contactée par des gens par rapport à ya pasteur Moïse, si elle a eu de relations par rapport à pasteur Moïse, elle ne devait pas passer à la télé. S'il vous plaît, par rapport aussi à sa savoir, par rapport aussi à sa savoir, parce que ye pe ayebaki mosala, parce que so asalaki mpe banzembo wana te, peut-être qu'elle n'allait pas kozwa barelation oyo wana ozobetelela lisolo. Te, banzembo wana to ayemba ye banzembo ne te, ye banzembo ya pasteur Moïse ya lokola epa Cindy Le Cœur. Banzembo mosusu ayemba wana eza banzembo ya Kofi, ya ye te. Mais atia la voix, atie style na ye, yango epesa yango mpe elengi. Donc ça veut dire mpe atie voix na ye, apesa yango mpe elengi moko boye, tu vois. Toboyi te, asali mosala makasi, mais afutaka studio. Studio akotaka na mbongo ya Trina. Makambo tosaka ezalaka na mbongo ya Trina. Ngai eloko epesi nga kanda, la sœur, il fallait ovanda kaka nye. Tu ne pouvais même pas parler, parce que moi, je m'y attendais pas que yo oloba, parce que pour moi, je te voyais intellectuel. Nga bano komona yo sœur Trina intellectuel, à part non vie ya mos ya kosambela. Faut que loba bana te na bango. Mais tu te comprends maintenant na na Eliane. Ozo se comprendre maintenant na Eliane. Bon, niveau moko te, osala clip na Koffi Olomide. Be na Werrason, be na ba musicien moko songolo te, yo tomoni yo mbala moko na je serai couronné. Il ne fallait pas passer lokola bosalela Nzambe ya solo ke oluka Nzambe no ya solo. Mais soki eza que mosali na ye nde asumukaki, atambolaki mabe, yango Nzambe abeti ye fimbu boye, ah, topesi kaka Nzambe merci. Mais soki eza bitumba oyo eza yala ba pasteur oyo balongwe nde basanganeli mpo badestabilize ye, Nzambe alola otelema, otelema. Mais Epaphras, soki olongwe oke osala église, pasteur, topesi oka ba bonne chance, ba bonne chance ke liboso. Yesu kuna, Satana, Nzambe na Satana bakabwana. Akela gauche, akela lomaka ma séparation ebandi nango lelo te, ebanda kuta na tata. Donc soki okende nango mpe, mokili mpe ebaluka te, mokili mpe échange te. Donc elingi kaka na yo mpe pembeni na pasteur Moïse, tu étais un hypocrite, tu enviais pasteur Moïse na ndenge azozala. Obi ye nga mpe fana koma lokola ye. Nzambe asala ngolu, Nzambe mpena asala ngolu. Toyeba yo lelo Epafra mpo na ere papa azalaki apôtre Mbi Yebula, ye mpe azalaki, mais ayebanaki te. Donc bango tu bazoprofite na aura na nini ya pasteur nde bayebana. Sœur Eliane nini te, soki batiaki na clip ya nzembo oyo ye oyo kaka biso basœur abete motonga toyeba. Non, mais ye déjà avant, déjà na nzembo ya Kofi mpe batiaka ye. Na Kofi, neti nga kola Kofi na yo découvrir kala makambo oke. Non, c'est elle. Mais na nini oyo tomona famille tokoko moto bomoni mpe wana azo rêve déjà bi eza yo te, yandi pasteur Moïse nde tabane match oyo wana osasi bafier, bafula yo trina, bafula yo. Mais bobalukeli pasteur, Nzambe alinga te yaka pasteur ke non. Soki asumukaki wana, soki babenga yango sikoyo kimbongila pia fimbu, Nzambe sikoyo abeti yo mpena mpo comprendre ke non, basaka na Nzambe te. Tuna pasteur, baye kotia mai likolo, kanga misu na yo, nazomona vani na vani kikwiti. Bazala basila bilongi komi oka bakaki basila. Nzambe abwaka mabe, soki misu kobwaka oyo Nzambe azolinga bwaka pasteur Moïse na akoyeba moto ayeba aza te. Parce que tokomomona lisusu bon, en tout cas maître Trésor Mogish, un grand merci. En tout cas tomoni lisusu, ah, sœur na biso Mireille Mokeni oyo azalaka bongo candidate na baconcours moko ya bacompagnie téléphonique, ye lisusu vidéo ebimi. Tout cela sort que na cité Bethel ezozala vraiment mpona nini, gros B? Eyaka ke Nzambe eza eloko moko esalemi na cité Bethel wana ya mabe, soit kolingana entre bango, impudicité, soit mabe ekotaki makasi na kati ya église wana. Parce que là où il y a des jeunes, place oyo makili ezosalema, en tout cas batentation ya kolingana eyaka kaka. Fallait ko bapapa bazala na bango kaka po papa na papa, papa otala mabe, ah, mama pasa quoi, avieillir, babiloko nanga ba 4 5 ekoka te na mare oyo. Mais te, bajeune ayebiki ye na fraîcheur, ba 4 5 6 aobeta na ye, aza na sere oyo, aza na sere oyo, bato ape ebele, oyeba ndeni mosu abima na sere, oyeba ndeni mosu mabe eleka ye trop. Yango Nzambe alinga asala bongo. Mais moi, je dirais seulement pour la sœur Mireille que biloko wana tout, moi je pense esalema ntango azalaka na makambo ya baréseau sociaux wana, makambo ya concours wana, soit atindelaka motu. Mais je ne pense pas na ntango wana, santé wana, ndenge aza azalaki mokie bongo, azali mpe pa pasteur Moïse. Mpo pasteur Moïse mpe namoni photo moko boye, ye azoko, pasteur Moïse aza kobaptize ye na photo, azobaptize ye na photo wana. Eza ke azali mpe kaka mokie. Soki toyeba te nango abimisi video yango, photo yango, tozoyeba te, toyeba te. Donc c'est que la série continue, hein. Bato tu bayebana. Nazobanga nde ya notre maman, notre maman Lydia, mama na biso Lydie Mbiye. Baje kutu te mponga mona ye na TV, baje kutu te wana, je la prends comme modèle, baje kutu te. Donc bato baosala makambo oyo, tokomobanga ata chéri na yo moko asengi yo: "Bébé, je vais voir." Ozobanga avoir po akovoir boye, moins de problème, okomi kobondeli: "Pardon bébé, limbisanga ko." Nzoka nde obondeli po mpo nayebiki aza na eloko na ngai. Soki mwene kaka kobwaka opération, bongisa na ex na yo opération, bongo zala bien na mobali na yo. On ne sait jamais, zala bien na mwasi na yo. Soki asengi otindeli: "Papa, nakata ata motu, natinda ata photo to mpo kati motu wana." Luka place moko osali oko obeni motu, omoni okondi mpo to bato eza ye te. Kingo ezalaka bongo te. Te, okangi kingo te, obebisi forme te. Yaya, ntongo okati motu, obebisi forme. Ntongo obebisi sikoyo forme wana, esali ke bao te, eza ye te, eza ye te. Mais soki ozaka normal boye, bakokole pene exact obi mpena yo. Donc totambola bien, Nzambe asunga kaka makambo oyo nyonso tout. Et puis napesa makasi kasi te Betel mpo nga mo mpena mo tokomi pene ya kocompter na 1 2. Kaka biso ta bopikiliki yaya nde tokendaka. Bato oyo toyaka mpona pasteur Moïse, toyaka nde mpona Nzambe, tozokende kaka. Me nde mpe naokendela boye, so namoi pasteur awumeli na olongo église te, napemi ntina moko pasteur akoya. Bato tu baoteya wana, bamateya na bango tobetanga cuki tobetanga kaka wa nga bia oyo ezokota te. Opase ntango azoteya na kimia, azokoexpliquer eloko moko na moko, ozokozwa mpena part. Mais eza na style ya papa na biso ndenge ateya. Mais apparemment, aujourd'hui, dans nos églises de réveil, bandeko tout bayaka église de réveil, en tout cas bo excusez nga, c'est comme si vous venez que pour les pasteurs et non pour la parole de Dieu ou soit pour Jésus-Christ. C'est-à-dire boyaka kaka mpona bapasteur. Etaleli déjà elobeli na yo awa, olobi que bandeko tu baoteya wana, bazoteya na bango, mais otala pene ezozanga mpena présence ya Moïse Mbiye. Wana nga na gros bébé, yo to oyebi nga plateau, yeba te nga azala gros bébé. Bato bayebi nga na ki gros bébé, bacomprendre makambo nalobi. Ça veut dire nazala na personne na personnage, donc nazalaka deux personnes na plateau. Donc c'est pour dire que tokendaka kosambela Nzambe, mais tozwaka basala Nzambe oyo bateyaka biso comme bamodèle. Ça veut dire que soki, par exemple, remarque, soki papa na nga molimo asambelaka na moto, soki na église ya papa biso Walu Mushenga, bana nyonso bazalaka baa na moto ya chaleur ya ndenge ya prielaka e na ndenge oyo mokambi na bino aokambela bino, ndenge ase comporte, ndenge azalaka, bolanda ye. Soki aza bien, ateyaka bino bien, makambo tu bien, ani peut-être o moto toza na besoin, bato bapesa so 5 millions, 10 millions, mais batikaka bapanier, oza na l'aise, otili Nzambe yo ndenge olingi, oservi na ndenge olingi. Yango tomona yango. Ngai nakendaka ACRM, nakendaka mpe Cité Betel bajeudi, baintercession wana, mpo nga mpenza namona Nzambe ya Cité Betel. Nakenda mpenza na ngai baprière mo makambo na yango, nokeka ba chaque jeudi, namona na nga Nzambe. Nga mpenza namona na nga Nzambe. Nzambe alongolanga mpe na place mo, amemi nga place moko. Yango moi nalobaki no, à part mabe, à part tout ce que oyo ekombimi na komba pasteur Moïse, tout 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 tout, mpo na nga Jemima, pasteur Moïse Mbiye, c'est un serviteur de Dieu. Voilà, c'est un serviteur de Dieu. Pour rechuter déjà émission na biso, tobeta mwa lisolo vite fait, parce que tokomona neti ekomi mode, système ya mutakalisation oyo. Les frères Michel Bakenda, je ne sais pas si tu n'es pas informé, na vidéo mpe oyo ye moko asalaki sextape, c'est-à-dire azalaki kosolola na mwasi, appel vidéo, et puis aza kose savonner nde balobaka. Omonaki obeta savon, abeti mpena, abwaki. Totali mpena, azosimba mpena boye. Ti abwaki. Azolobaloba, azosala boye. Elongi mpena ya pasteur. Les frères Michel Bakenda. Les frères Michel Bakenda te, frère Michel Bakenda mobimba nde tomona ya Papi Mboma. Nde tomona Papi Mboma. Ya Papi Mboma, nga namona te nde obeti biso. Bon, nde tomoni ya Herman Kasongo, nde mpe frère Michel azalaki abolukela ngango ko ezalaki mpe tellement bien, eza ya bien, bolukela ngango, parce que naomona baotindaka ya ndambu ndambu ya mobimba mpenza. Bolukela ngango misala nini asalaka, yango ebimi na poisa. So omoni moto alingi sexe, moto azoyema nzembo ya Nzambe na adoration, nde comme si azolula nde Nzambe, on dit comme si azokolinga nde Nzambe. Et puis osala video, ozoyema nzembo ya Nzambe, soki osala na basigne, donc osala mwasi, osala mwasi basigne na nzembo ya Nzambe oyo bato ebele babuka mabolo yango na nzembo na yo, baolela Jésus, Jésus na nzembo na yo. Mais yo moko mokolo nzembo, aventurier, yo mo mokolo nzembo osala, omona makambo to elekani ya pasteur Moïse. Je parle, mais naoloba yango avec rancœur te, nde naloba ya Michel Bakenda, parce que Michel Bakenda nde moto amonani, ye nde mpena amonani banda motu ntina makolo. C'est lui nde tomoni nzoto ya Michel Bakenda, comment il est, nzoto yango eza ndenge nini, eza na forme nini, eza lolenge façon. Mais soki ekomi bongo, Nzambe ateyi ye, bacomprendre ke non, asangisi bato ebele, basangisi Nzambe makasi, bato ebele basakani na Nzambe makasi, bato ebele bapesi Nzambe valeur na ye te. Yango na bi 2020 te esila yango te ke non, ozwi na classe 19 sur 20 te, na classe mpena ozwi 20 sur 20. Année des actions, année oyo ya tikota kipi osali baje mpena omonani, ovandi mpena ototaka be ba base eningani wana nini mutaka lisusu tobetaka bu ya Kenzo. Tala bango tu bakopwata mawa na yebisa o ale ya mutu oyo mpena keso babwaki, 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 babwaki etolomo na ye. Nga moko na ntango na baCD nakomopanzapanza ya muna pa pa, nakei nango na RTG, nakei nango na TV5, partout natamboli, mpo eza suka na etolomo. Ebanga mosusu osala so omoni, il faut kozala lokola boyoka esika tokendaka kosala bagag na biso, tosechangeaka. Tomoni mosusu mwasi bosala bagag, mona ye wana aosechange, feneki yana aosala sechange. Nga mpe ata longo nyonso te, alongo ekala ye mbwa biso atikali na suki lote kude moko na bokanga. Muna na etolomo e muna e muna ute feneke aza na etolomo e mutu nde sikoyo nango suka plafond zini ute zini. Mais tembe baza bandeko na biso, baarrière pensée ekoya nango te, parce que na aire ya scène e bojoue bazalaka te, parce que baartiste mosusu bazalaka mosusu alors pene nzambe batiki na soutien, azonanga mosusu abatikisi etali ye te. Yo otali boye, etali ye te. On dit l'artiste n'a pas de sexe. Parce que oyebisanga etolomo ya Michel Bakenda na mingi, soki omoni ye moko na ye te, soki aza place nini, mpo ya pasteur Moïse toyebi aza ya poto. Soki ya ye toyeba te aza wapi, abatami wapi, est ce que aotambola, est ce que azoloba, est ce que azoseka, est ce que aza wapi? Soni osakani na Nzambe ntango molai, Nzambe soki abwaki esalaka soni. Eya kaka 2020 basi te, tokomona lisusu minene bapasteur, bato tu tokomona bango tout, tokomona yango. Et voilà, pour en finir avec Gros B de la presse, parce que ça c'est une dernière question, et puis on profiter directement na ba dédicace na auto, tout le monde na ba déclaration ya frère Patrice oyo aza pe bongo président ya association na bango ba musicien chrétien, abiki alobi mutu oyo aza na vidéo ya pasteur Moïse Mbiye, ndenge makambo ezobima, bapublie te, soit ya Moïse Mbiye te to ya bafrère nyonso chrétien to basœur, bapublie te, bamemela yango ye. Je sais pas, par rapport ya eloko wana, yo koloba? Ayeba kokata likambo ti bamemela yango ye mpo akata likambo, parce que aza président ya bachantre tout, mpo akoki kokata likambo bongo te na eloko ye amoni te. Eza kaka koloba, mais vidéo eza te oyo que non, c'est le pasteur. Parce que quand on a vu la fille Eliane, c'est que faut mpe mobali oyo azalaki na ye te, tomoni ka etolamo ndeni, parce que elonga moto azalaki na ndeni. Il est très sage quand il a dit ça. Mais le pasteur ya faut partir, c'est la sagesse, c'est que non, moto moko aza mayele. Parce que quand il dit des choses pareilles, c'est que a réfléchi comme un vrai serviteur de Dieu. Oui, bolobi asali boye. Mais nga namonaka, soki nga monika vidéo, nayeba nde na osuspendre ye, nayeba nde na, parce que eza na kati ya barègle, barèglement na bango oyo batia ke non, soki osali erreur boye, oza na suspension, soki osali boye. Mais tant que y en a pas, tant que vidéo wana eza te, eloko sikoyo ezosalaki non einnocenté pasteur Moïse, malgré bokomi na l'état, eyakaki oyo aviolaki, mais ya motarisation kuna baosambisi te, mpo ya ye eza te. Wapi preuve ke bosalaki yango na ye te? Papa bobima na ye, elakisi vidéo te, comprend ke eza ye. Donc merci papa na biso Patrice Ngoyi Mosoko, yango nalingako mingi mpona basagesse na yo, mpona mayele ozalaka nango, Nzambe apesa yo. Vraiment eza héritage mpona bato no basala na église na yo, et puis héritage mpona mboka Congo, mpo ntango oyo badaya bongo bato tu tokomi na tokomi sikoyo curieux na curieuse ya koluka koyeba. Neti ngai abi combien? Alobi bato nyonso. Te te, micro alobi te. Abi te, asengi mbongo te, asengi longo mbongo te, asengi longo mbongo te. Yo ozalaki na oza nango mpo ake opesa mbongo? Te, mposo na ye nango fo apesaka quelque chose. Eza mosala e mosala koluka etolema pasteur Moïse na elongi ne te, koyede te. Ngai na okende yango mpo afuta ngai nde, mpo eza boulot e boulot église kuna ya basœur sœur ndeni koyebisa etoloma pasteur mpo ye na cope moto okabola ngano wana pourcentage yoka sœur ana alukela nga te. Donc nga mona azwi commission na koluka ngo moni vidéo pasteur nga soki eza ngai nango mpo eza pour machiko. Voilà, passons directement na ba dédicace na pour que tosi ça na biso déjà na. Na suka émission oyo, dédicace eza te mpona na abona okide ya kanda, mpo eza lokola défi momo na janvier. Janvier ezalaka mpiaka. Pasteur bato yele vidéo, pourquoi pasteur nani, frère pasteur bato yele vidéo mpona nini ya ofele kaka boye na janvier? Non, fo mbongo ebima, mpo soki na ye nango boye, je dois recevoir quelque chose venant de l'homme de Dieu, le frère Patrice Ngoyi Mosoko. Donc napesika mbote na boss na nga JB Kumaluta, le vrai vrai pétrole de Dallas. Napesi mbote na bato bokama te, bango na basikoyo naoloba ngo mpo boss asepesanga mwa ndambo na eloko mo boye, esepesanga, esalenga bien. Napesi mpo boss alataka kitoko makasi, c'est vraiment un vrai sapeur. Apesi nga, oh, boss apesi, ntango boss asalenga anniversaire, na kati ya anniversaire wana nabomba économie na nga ti économie mpe eboti eloko mosusu, eza esengo te. Mais oui, donc boss apesanga eloko mwa bien, esalanga bien. Napesi mbote na bilamba ya boss, parce que alataka biloko ya valeur, biloko ya cher. Napesi mbote na basapato ya boss. Boss, ntango oyaki kobosa basapato wana te, ate ekokanga te, natia balanguette, pardon. Voilà, boss, donc sikoyo na obetela sikoyo boss lo ya lobi wana. Sikoyo sikoyo PV bayoka yango privé, PV wana bayoka yango privé. PV. Donc mbote na biloko nyonso tu ya na charisme ya boss, nasoka na boss so katikati, nalopesaka boss ka mbote. Te, yo déjà tokomi na biso na suka. Napesi mbote, mbote na balunette ya bien ya boss, telefone na boss oyo amontre so babengi, ayamba nano na montre pa alayambi na telefone. Napesi mbote na teinture ya boss, napesi. Voilà, soki totiki ko bebe acontinue koloba boye. En tout cas, eza biso vraiment tanti toyebi te so tosisa mokolo nini. En tout cas, moi je dis comme ça un grand merci aussi au messieurs qu'on appelle JB Koumalouta, les grands pétroliers de Dallas, et aussi à Dido Badila Mokonzi à London. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à papa Victor Makakala, aza déjà na bakina. Aussi un grand merci à maman Anne-Marie Zomba. C'est-à-dire bandeko nyonso botalaka biso, bo continuer toujours s'abonner massivement à Congo Victor à la télévision. En tout cas, retrouvez-moi prochainement dans un nouveau numéro, dans une nouvelle émission. Ciao, bye bye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chikicha.